kokauka kasi na kimia na motema nandimi kovivre na simplicité kozala na baninga ya kopesa mbote nayoka sama boyoka na ye bamélange na bamixage soko mati mingi na vie keba na vertige yaya loba moke yokepele quelquefois kanga monoko yoka nzambe quelquefois cache-toi yoka Jésus lolemo eza moke kasi tumbaka zamba ye sokoza kwame ozomata na ngomba omemi koni na moto kasi bomba mbeli papa nako rekomande tomo na maboko na yo nzambe soki yo tena ni mosusu papa sala meka kokamwa papa batu bayeba yo batu bamona yo batu batatola monene na yo nzambe bikamwa oh Jésus papa kinda basali yo etelangeza monene basali basa moke nzambe simba pe pasteur pe batela ye utilisez toujours puissamment oza nzambo bongwalité oza nzambo sala kalolenge mokile sala kate papa soki na tali oyo sala na bomo inangai papa soki na tala pema eza pona yo papa batela mosali na yo simba ye sunga ye tombola ye nzambe na lola pesa ye nzambe na lola privilège ba voyage missionnaire nzambe akende musika ba voyage ya évangélisation à évangéliser tout que toutes les nations ça va disciples na yo papa partout va disciples no va salema aux nzambe non na monate dans la prière bosse otina na bouton hein nena monate molelo c'est moi lenga ote ya bana nzambe lokola ndemo prophète patiki na mwana ndenga te na bi lelo funa panza bible acha makeli Otei makasi. Otei makasi. Est-ce que l'autre bouquin ne se marre? Otei makasi, otei makasi. T'as 100 francs, bon, on peut s'en faire de l'église. Amigo, moi le loco sur les ayotés tika. Ah ça me mais on manque aussi quoi. Non, écoute moi. Écoute moi chérie. Na Bible. Luka église moko obanda kosala kuna bafuta kayo. Wana doa za musala nzambe te. Wana ozana doa diriger te. Amigo na supporter. Non, on nous olobela nanda. Nga de kana bani ko sambela. Oyebisanga na 4 églises na kino ko servir pour nous susu. Mais nzamba ko betanga mbongo zelo côté. Oh, c'est important, parole de Dieu. Tout est à liboso. C'est pas grave. Vous savez, que nous aussi au monde offrande il y a 1850 comme non. Comme c'est nous avons raisonné que concert à Moïse Matuta le 12 décembre. Na showbells. Concert Moïse Matuta droit d'entrée $10. Oui, $10 na vendre na showbells. Donc il n'y a ni. Mo bali na ngalimbi sangati akolo aningite. Il a même nous l'autre kino. Hein? Il a même nous l'autre kino. Il a même nous l'autre kino. Oui, il a mbati, hein? Je suis sur l'homme de dire oui. Bataka kata mutu bandati kolata bataka oza kati jo oza kati na ngani zo la kesa kolana oti amigo kati no loko ngeza te loko za kati no ko zanga ko yeba nga kati no ko za te ozo mi yeba loko za te mama zan oui 50 francs to bandana nini oh ngana mundi akuwa na mai na ko lia to na loko to bandana nini bon sina peso na sur le programme mama oza mkwasa musana nzambe ototeya tuzoteya toza mutima pio nzamba za nzamba mawa ça va c'est ça c'est simple yoka lo mozo simba to mozo simba zo mona mi yoka to keke kan moni 5 so moni 5 so sumi fufu c'est simple fufu sumi fufu mama tika na kuana atika ekoleza kombe ekoleza kombe non ça programme pour te lier je sais rien ekoleza kombe ça combien 1000 francs 500 francs kasi kola oh 100 francs le gui oh 100 francs ce amigo na leki na ote c'est pas peli na bandi na opete na leki na moi sinao so traiter de traiter moi c'était simbate na leki non c'est le wenzete vous avez moi sinanga hein non ça va wenz la permanence vous avez prophète Kale Kabase non ça va programme mais il faut faire 500 poisson 500 oyo somi ndembi oyo somi tomate pilipili kaka pilipili somi pilipili oyo makala soki to bien je leki hein nzambe to pamboli nzambe mbala moko oyo eza mbonga bana nzambe to kokubokisa ngo jamais hein il y a le foot na biso non côté ya bien te pour ce matelo ne kota ka bandimi to ozo mbonga boite changer façon mo te ya ko flatter
ata baprofesseur okuta kosala ozoteya na mensonge mais tolvivre natei matière eza très important notelisa bato matière eza elengi mingi ndenge motu ndenge Naomi azalaki na je prêcher les paroles de Zaki lorsque dans la parole de Dieu nayoka ye sama boyoka na ye bamélange na bamixage soko omati mingi na vie keba na vertige yaya loba moke yoke À chaque fois, on a un attitude, on prend non, c'est une attitude. Tant que vous êtes dans l'église, il faut y aller ce sentiment au baninga basana. Tu sais, les pas sur sa carte na yo. Ils n'arrêtent pas noter ça dans gali. Et ça pengali mon frère. Vous avez yom tali bosso te qui au canal pour vivre, oso vivre. Tu sais très bien que vous avez mon comme un niveau te, ba para bazaki na mbongo, maman zaki na nyaso, papa zaki na tout. Mais les longs zambe andimi ko molimo ya papa et lelo mama na leki bazongi na mboka otika liyo moko na kati église se retrouver le classe katani mon frère. Alors Isaki m'a bongisi ensemble. Na yebiso mon frère karama na nzambe wa lingi. Ayebi poani le pourquoi senge passer boy. Pour yebi lobino oyo vivre et ça manque le solo oyo bete ba na yo. Tant muso za pe pasteur, tant muso za pe prophète, ça manque ya basala nzambe ko côté ya bandi. Côté ka bango tate. Oyebi ça bon. Plus ça ba ki kali tu kali ka bango tina. Maman de dit video fait dit kali. Je sais stratégie. Maman, yende baka. Bonjour. Bonjour. Voilà. Vas-y na biso. Allo chérie mon Mimi. Chérie Mimi. Chérie il y a pas ça le moi si moko boye kala Mimi on rigole là quand on a yemo na bula moi na baba ba chérie na ba âge na biso Mimi Chila ah papa moi no je luka ndenge Mimi Mimi ye wana joluka Mimi wana papa tikana yo tikana yo mwana wana azali babengaka ye décodeur azana te mwana wana ndo sokomona papa ngala comprendre kasi ozoyeba mundu na oluka papa moi je luka moi ça vit na ngai donc ndumba mibali ebele papa yebite atika wifi polele expliquer ngala est-ce que c'est pas structure na moi ça non kaka yo ah kototo sekana mutu moko papa toshana mutu moko wana mwasi akolinga te aza mwasi akolinga te mwasi abimana ye est-ce que yebika bimana ye na yebiso yo na yebiso botika na ba théâtre bo sala na bo sala théâtre na yo kodina malonga ba yo ba yo maka malamu zo mona kwa biso est-ce que boye mona mutu na ça bo expliquer ngala ça non papa na yebiso ya so na zaki yo ça les champions mais ni kofi avant aujourd'hui les choses de les champions moi c'est le luka wana aza mwasi to na eve moi c'est na mali bala na bala eva ni ozocha acha sur le profil papa tojana kuzu moko eza ya japoni ashakana kaenda pointe akaka lendi na koti shikana kana yebisi yo papa aza mwasi wala mwasi te dimela miso ngai wa mwasi na nga vina zo kote na wala mwasi na yoko na bombeli yo te na ngape papa nalandaka na douche mutie mena tika aza mwasi te papa je conseille teke papa yoka ngana je biso aza mwasi te aza mwana nga olingo kumela mukili makasi olinga je mikufa avant aza mwasi kubala te mwana mwasi wala longyo bena mimi na ngayo nga bena na vie bena na bolo ba ye ozo mwana mwana eza mai eza papa ko mai ko bene nezo kumela na ye aza mutu te papa sina papa shere ne tala jonga na yo jonga baruka tala yaka na yo boy naza olemba ve naza bati jonga na yo boy kola na mwana na te nazana mwana nga moko mwasi jone ka ye naza pe na batu misi bazali oza na google ndebo ya basi oza na google yaka jonga na yo
Papa, Keneko papa, ezali wa papa. Nani mimi wana je mimi. Aza moi cité wana. Aza moi cité. Moi ezako kalama me bakanyosa te. Be babwaki mbwa, babwaki mpuku, babwaki nyawa. Azo me manyosa. Ya me makanyosa azokina nyosa. Azo me. Osi ezako te moi mimi je cité na sima. Aza mutu normal. Ula mutuka. Wana moi cité. Ça soumili ngana ngana. Aza côté 3 déjà kokula papa. Wana merenge na ngai na na parler pena pas ici. Tika parler oza bolola papa baza ko biso oza koloba. Moi merenga ko tia na parler. Voilà merenga ko tia na parler. Oh ngambi ko kwali soko mi bola. Ici c'est les ou tout mauvais. Na c'est le musicien na c'est les deux show. Vous êtes musicien. C'est le mot autographe. Ko chere autographe. Ah, yuyimba ba. Autographe c'est au bout qui momi na wana. On rapporte le besoin est un bon point. Yaya, permanence c'est un mot tout. Pour comprendre, les églises sont des permanence mais ça mot tout. Nous sommes à la paix. On a malgré que nous sommes à la loni, vu n'a pas eu la minate. Nous vivons sur la terrasse à musique à tout capella yo kali porte. C'est. On a vini. Ngano tout sambila à tout ça à l'église. Te eza uganga te c'est. Yo za ser en Christ, ba vie ma bien nous mener à monter. Yo nani? Je suis yo papa nanga, yo maman nanga. Si nanga etali yo, eloko etina na va l'église yo yebi yango. Loka soki na bon nanga ozwa studio libanda wana. Mais nanga na va la permanence. On a salo yebite so na loka garantie nanga côté ya mati si le pasteur ça. Et si. Oh, c'est les avis. Les avis. Amen. Amen. Nandimi kolia lipakokauka kasi na kimia na motema nandimi kovivre na simplicité kozala na baninga ya kopesa mbote nayoka ye sama boyoka na ye bamélange na bamixage sokomati omati mingi na vi kebana vertige. Ouais, je souhaite. Il est là, maman. Maman, merci beaucoup. Parce que va déplacement va déplacement bien à papa té. il m'a téléphone et ah bon. C'est pour ça à part ça bien en tout cas, nous sommes bien. Vraiment nous sommes en santé donc nous sommes en couleur. On va prier na haute part. Vraiment. Ah bon, ça va tout bon délire. À donner notre Jésus, Seigneur te précieux merci. Papa na ndenge voyage etamboli bien biloko tu na yaki nango en tout cas nzambe na vraiment atiaki liboko nyonso to eleki na bopete makasi par rapport ya mosala oyo. Vraiment mama Fatou biloko oyo ngai papa na oyebisa yo lokola yo obéi maloba na ngai otosi yango eba nzambe na nga oyo ngai asali alliance nzambe abenganga wuta mwana moke avisite opesa maboko nzambe alola nzambe alliance Seigneur notre Jésus yao lokola mwana na yo Yesu Masia akokisi maloba na yo nzambe alola Seigneur yao yo bundela ekota bitumba na ye Seigneur Jésus. Même ici, Yahweh n'a moussala na ye ba voyage na ye béni au nom puissant de notre Seigneur Jésus. Ça me n'a pas alors maman Fatou bien instrument en colo na éviter ce que vous sani. Non papa, jamais na ko bossa na papa. Vraiment. Sauf que eza na mai. Eza na mai, il faut comme déjà bientôt là. Et comme non rien nango. Dimanche moi après dimanche na service na ibisaki etonga nyonso bazo mabele ya bapangu na bango baya nango to ko sambela nzambe nzamba ko sana kata mapangu na bango. Comment dire là c'est ouais je sais.
nayelaki oyo batshirt mona babasket ezana oleka na maison ya rosa. Merci. Merci. eza kolukanga liboko lingo fondation okomisaka bato minene bokokimisanga eglise nayoka ye sama boyoka na ye bamélange na bamixage sokomati omati mingi na vie keba na vertige Boni. Ah, bien pique. Ça bien mboga. Na sababu leo mjelo kwa bila. Wale shari kwa chacha mobile, shosha mobile. Ah, jogo na peta mabale. Jogo. Il faut aller bisha petit na ndai. Oshana bale na makolo na yo. Shana makabwe belisha kokase yo. Na shana mushana chembete. Bisho to shaba papa o to yebi kiko ne tuna kata kati. Mwe bisho to shabo. To kalinga ka to kipaka to sa mushana chembete to kalinga yo. Oshana ne to kokali. Lokola yo shana petit na bisho awa. Na shako mona yo lobi na yo nemba la dona kuka yo ka kola pashe. Papa na bisha yo oshana makafunda. Momo shina amutema babe. Mwasi na kuteba be. Mwana na yo chimba koleja koteba tibaya ya kuteba sanga. Yo kanchi. Mwana zo bela sanga. Mwasi na yo abimana ba coach. Abimana ba ballon na kati ya terre. Abimana ba tu babeta ka chiffre na o achaka drama. Na ba Paris. Na ba yo Simona na chakobela. Achakobela maladie moko mélanger ça le quoi maladie champion. Donc, moi je suis là. Tu vas dire, tu es moi je suis là. Moi je suis là, moi comme je malemba. Donc sanga na ye ebuki mwana. Ba bimana ba coach na nga. Na bala. Na botili. Na ba Paris. Makuna kos. Bon, nenge na okubete na nda. C'est là kubete na noter. Bete pour la nuit papa. Yo ebisi yo secret. Bona likambo ya ndaku na yo. Oluka solution kende bakata kata mwana na yo banzolo ko pona sangesi. Wana eza secret pour boza ba papa bolinganga mingi yango ebisi ngai. Pour boza ba papa mo bolinganga makasi. Ndeka to ningaka isama pe. Yango ebisi ngai. Tutu ningo makasi. Mwana nga tambola ka lisusu te makoli koma boye. Eza sanga papa biso to jamais expert à la matière. Ah basi kolana bando. Basi baba nchior. Baba nchior. Petit ngai. Kena yo kende luka solution. Ndio chapela batu de coaching da yo pe ake kuna bashali shali mwana yo makoleti ka koteba. Merci papa. Makoleko makasi. Jogo. Jogo. Jogo kwa isama mpeko. Jogo. Papa merci. Madame. Moni makolo. Jogo ape bashali jate bo. Makoleko ndabo. Aya luketu te. Ona njumbu leto. Oba shopa na mona ba shopa. Jogo mona njumbu. Ba shopa ya bakata kata. Jogo mona kwa isama mpeko. Olemo eza moke kasi etumbaka zamba ye soki oza brame ozomata na ngomba oza mwasi ya mosala nzambe kokokende boye te mana nde jingoma soki amoni boye yondo te ya kaka te nde mozali ozokenanga te c'est normal tandola ti ah bon kasi oza mwasi na ngai c'est bon nasepemaka oza mwasi na ngai oyo nga mpe na bosi na ngai ke kashini aza na kashini na ye awa likambo na ye soki mbongo na nga eza te na obima awa te mpa na nakobima te si mongo oyo ndako na nga mofutaka te si mongo ofuta ndako te mobali na nga kufi te totonga ndako na mobali na nga bini bozalaki mbongo nazwala mbongo ndako oyo yango nabokolaka bana na nga na bakoko na nga te naboyi courant 5 mois 5 mois ofutaka te so mbongo tokoka na futa ndenge courant nde ezaka na miso bakati courant so 5 mois ngo ofutaka courant te mai 6 mois ofutaka te naboyi nde nazango naza kobimisa bino bobima bokende nakota moto ndako nanga te yo kotekata mai otelinga mpenza bien ube oyebinga na peut-être koyebanga na peut-être eyebanga normal nakoteka mai te locataire na oyebi
take asa force mbala salaka azo mbongo afuta mafuta ko afuta ndako quelque part na raison raison ko tika pe mai mama tika pe mai baby 1 plus 1 égale 1 oza miko na ngako ko edi oza mama porte ko tika pe atana raison mama ko metinga na aucune église boy mama nazo kende ko bondi là-bas je crois na ko pesa omoni mbongo ndako wana je connais mon Dieu nzambe na ngaza na ko moya zali nzambe na belaka to azali mama na te je dis na bisa mama na futa mbongo na mama moninga amigo oyo kangai amndani parce que bisongo na boiti na ndima mais eleki osala ozanga kabato kuzo sala ninga batapika kisika sala kati et puis ninga kisika sala yusuka siko sala obika tenga tuna ngani moninga landai ko si mate mbongo na ngase mbongo na mbongo na ngase mbongo ndako sango ne basa bata boma nyoko lati ozo ko bala esa mbongo na nga lelo mbongo na nga ko pesa nga ko pesa nga mbongo na nga lelo mbongo na nga lelo mbongo na katika ko na yoka sama boyoka na ye ba mélange na ba mixage soko mati mingi na vie ke bana vertige nzambe mona likambeli konta likambeli nzambe tongo nyonso na bondelaka tongo nyonso na losambo papa pona etonga oyo nayebi ke lisungi na biso ezaka epa na yo nzambe tala bandeko mosusu bazoya te tala département bagagner dame papa intercession na maboko na yo papa bato mosusu balembi papa apesa bango nguya nzambe bato mosusu balembi kosala na protocole nzambe ezongisa susu makasi tata yango posa ya kosalela yo évangélisation nzambe bato mosusu balembi mpona koteya sango na yo papa sunga biso nzambe toteya sango na yo papa zala nzambe kati na biso zala nzambe kati na biso département musique na maboko na yo ba département nyonso maboko na yo nzambe na lola bayebalembi nzambe monisama nzambe apambolaka nzambe amonaka nzambe atinaka bampate nzambe mimonisaka te etonga na yo ta imonisaka te basali na yo oza nzambe okomwanaka te papa tala bandeko balembi papa pesa wa makasi ya koya kosalela yo papa pesa wa makasi susu ya koya kolukelongi na yo kati na etonga oyo nzambe ngai papa mimonisa papa sala kati na etonga na yo nzambe tokende wapi nzambe tosala nini nzambe na ngai papa na lola papa ntango nyonso tozolukelongi na yo nzambe na lola papa zala nzambe kati na biso papa sala mais lokola yo omipesa omisakrifia na kati ya mosala ya nzambe tika nzambe wana futa yo nzambe wana tombola yo nzambe wana peso eza kosa motema nayoka sama boyoka na ye bamélange na bamixage soko omati mingi na vie ngal mikomeli avant bamekanisi ti sikoyo baye te lokola concert ya frère Moïse Matuta eza le 12 décembre eza na showbiz wana comprendre naza na besoin ke nazala wana po droit d'entrée ya $10 et à $10 na $20 donc place VIP $20 c'est vrai au mususu $10 le 12 décembre comprendre eza esika wana boko se retrouver ba makabdoki banzembo bien boyebi frère Matuta ndenge ayembaka banzembo na ngaza na besoin qui et si là avant en tout cas na yoki vraiment donc nzembo wana oya frère Moïse Matuta omoni album relève-toi ezali album moko asali ona mutema moko lokola sozu nzembo mo lokola vertige ya na kati yo mo kasi nanga na yoka kite ya batoma donc naza na besoin na concert wana bato bazala wana lokola mama Dadi Bidiafu donc aza mama oyo mona secrétaire rapporteur ya Seni il faut bazala pona makambo eteli ba élection pona bana IDPS wana batu na yo ya batoma il faut bazala naza na besoin lokwa yo zalaka pembe na ngai na concert wana ya frère Moïse Matuta bano yo lokola bazopesa nga bakanda etika muke na kosilika po soki na siliki ekoma o mosana nzamba siliki OK naza pe na toi kosilika ya batoma ya banzambe ya batoma po omona ke na ofanda pembeni ya 520 giga bon Shabar Kaboun comprendre Kaboun ya Kaboun o senti honorable moko asa simple président Jamal Kaboun
omona asa moto apamba te loko nga naozwa chance wana ya kozalaka na bato wana ya minene na besoin kino tout autour na ngai na makambo nga naosala ebalana nga jip na nga kosala mikolo mbe moto aleki amoni jip amosala na nzambe boye franchement ya batoma otoba d'entrée ya foi Moïse Matuta ya eza $10 $10 ebengisa mpe yo mpe ozalaka bon VIP $20 eza bongo kosenge ngai vraimen donc bambema wete bakozanga te mwana Lwanda donc baprésident wembo na kati ya Allemagne donc bakozanga te papa mosala nzambe oui yaka ça va oh l'homme de Dieu prophète oh moni bien l'homme de Dieu on va comprendre yo te uti no wapi boye ma papa lati ni papa na chaussette ni papa ekatana profana vena 3 jours ngomba donc okitelanga na okende siko omoni vina bisu ko bondela trop bataba ngomba trop na uti ngomba na yeka siko donc omona okitelanga kelati na kata temple l'église. Ah bon? Ouais. Ah c'est bien mais uti ngomba boye musana nzambe bandi musala nzambe lelo te hein? Yo monte ko zoka monga na musiko zotala ka ko zoka mo mais oh ça petit nanga ah bon petit nanga vraiment oh jeep nanga na sana mo misato mais oh na préféra mi ko tambola nango yango yo oh mususu lokola bazo il faut ba bongisango na tika kango ba mécanicien ba sala na comprendre tisiko comment problème bah oui nazana ya yo moko bah oui ah papa oh nyoso so mona oh eza biloko mikie eza bino ndesiko na moni neti bozo comprendre iloko tala obani musala nzambe biloti un serviteur de Dieu il faut opesa pe batu o ba otala o bazo ko approcher yo bandimi na yo posa ya kopambwama boyete excusez ngai tu es mon ami mais boyete ba jeep c'est rien. Et c'est facile pour le recevoir. C'est ça. Pourquoi si on gagne bazo pambolanga facilement yo ti lelo ozo continuer toujours avec des polos tremblants comme ça comme neti drapeau. Excusez nga ina ofingo te mais non rappeler yo. Papa, excusez. Je mo ti ko ba ke oyebiye depuis kala bana musala nzambe lelo te. Donc oyebi ke kamusinga donc depuis kala c'est ça. C'est ça. Il y a un moment où ça l'a pas. Ah ça c'est bandi les lots tenga na yebi ba 15 ans ngoyo. Mais na besoin na yo moni na besoin tout autour nanga. Ponga na zaka toujours na bata minene hein? Neti président Ligue des jeunes. CG na biso, président Ligue des jeunes. John Ben Kankoli. Comprendre batu wana baza batu oyo keno lokwa na sima na nga ndenge na sabonga za ya papa mbate nazo ko donga na mutu moko lelo na ko sa ndenge na omende o makamo miki jeep c'est rien nga na ko peso jeep mo ndamu na promettre on pesa le prophète na dit amen d'abord amen nana beso na yoza pembe na nga musena nzambe ko tambola ka boité na yoka sama boyoka na ye ba mélange na ba mixage Soko mati, on mati mingi na vie, ke bana vertige. Allô? Allô maman? Bonjour maman. Pardon? Eh! Maman, maman. Nazaka mwana wa mwasiti. Mama nana kondima na nzambe wana papa stérilité zaka moto azali kobota te moto paza na libala taza stérile na biki un jour nzamba oya no langai mama oyebike na komo bele stoma na maloba na yo oyebike na komo bele stoma na maloba na yo mama na pia bino mbongo tese moto aza mbongo ki akoko se permettre azwa mbongo na pesa bato basalela ngo sikoba olukela ngani na ta bino moko so naza na mbongo kisi dala bela liboma to bokoyaka na ndako nanga eya na shema mosu naloba bato bakota te merci naza nzambe te pardon mama pardon
naza nzambe te naozela ntango na ngai nzambe opianga nakokepa mobali moko teke nga naza mwasa mbongo na femme d'affaire bala ngai obotianga bana mpo nasepelisa bamama na ngai naosepelisa bino te naosepelisa nzambe oui ekomi ntango nga naseka na vi na ngai nayebi ete nzambe osala nayebi mama Luc 24 22 lobi que il est vrai que quelques femmes d'entre nous nous ont fait étonner nga na okamusa famille na bino Loba moke yoka mingi. La foi vient de ce que l'on entend. Ce que l'on entend vient de la parole de Dieu. Loba moke yoka mingi. Maman, loba moke yoke pele. Quelquefois, kanga monoko yoka. Alléluia. Alléluia. Amen. Bien-aimé. Il pamboli wana ni pamboli ya mobimba. Ya mobimba bien-aimé, ya mobimba. Amen. Amen. L'homme de Dieu, l'homme puissant. Wana ni pamboli ya ndaku te ya mobimba. Zali ni pamboli zali. L'homme de Dieu, les prophètes. Les prophètes big to the big. Les prophètes. Alléluia. Alléluia. Nazomona nzambe azosala ya minene awa. Nazomona mapamboli ya ndakala te me nazomona ya mbongo. Nazomona basi oyo na miniti o mibali bazolanda bango yetonga mibali basinga. Nazomona makambo minene. Amen. Nazomona ba voyage. Amen. Mwasi atika koboya yote. Amen. Mwasi atika la koboya yote. Mwasi oya koboya yo na sima na otika kobala te. Amen. Ozana lipamboli. Yo kozana te. Zo tambola milinge zo la ndo ya lipamboli zo pupola na sima ba bino ba pamboli. Amen. Ba moko te ki fala ye asome lolenge ye. Ayaki. Ngai pe na koki koleka jamais kaka na pamba awa na kati etonga oyo nzambe oyo potanga huile d'onction. Amen. Oyo nazolumba solo ya lipamboli nazolumba solo ya lola mama nzambe azolakisa ngai mama na ngai nzambe azopambola yo. Merci Père. Merci. Nazomona ba voyage nazomona yo mapasa mapasa misatu okobota mapasa 3 fois ma sœur. Amen. Niba yango. Amen. Pasteur aboy wazi wapi? Oh Zambe. Ah la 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 la. Alléluia. Jésus. Amen. Mon frère, Zambe a sélectionné yote. Zambe a sélectionné yote. Et ça le quoi sélectionneur il y a match a sélectionné pour bêta championnat. Oh Zali Zambe. Osali Zambe. Yamatoma! Merci. Ah! Bonsoir, c'est le moment Rolandai. Yaoulé! Yaoulé! Koti! Ah! Bonsoir, c'est le moment Rolandai. Yaoulé! Yaoulé! Koti! Koti! Alléluia, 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 alléluia. Oh, Zambe. Jésus, alléluia. Zambe. Alléluia. Merci papa. Alléluia Jésus. Merci papa. Alléluia. Merci papa. Alléluia. Et continue. Alléluia. Jésus. Alléluia. Alléluia. Yaoulé. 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 Ah. Yaoulé. Yaoulé. Asante eza nango bien makambo eke bien mais pasteur nakomi menacé na famille na ngai famille na ngai baoninga bajuge nga lokola moto mondie nana bakisi na moto bamami wata naomi ta mosusu soki vi ndeni nao comprendre yango te
nauti ozwa coup de fil ya maman aza moto oyebisa ngai ke yo déjà okoli osaba faire ozovoyage comment olinga obala te olinga obota te est-ce que papa ngai naza nzambe ngai nakoki okoma doyeba te na niveau nini nakoki okoma te mon pasteur excusez-moi s'il vous plaît na bakso biloko wana botia yango na mai déjà ekomi yaya moto aza wana déjà na boma moto aza wana kolibere biloko wana nyonso tu napesaki ye na mbongo bolobai combien napesi $5,000 non te modèle bolinga bosa badédouanement wana eza bien te s'il vous plaît bongo te mbalebele bon papa s'il te plaît yokanga mpe naloba te ozokangelanga na mwana te après tout nazwa kongo daya na $5,000 ekomi 6,500 mokolo nini naza mwana yo te kitielanga voi s'il te plaît. Est-ce que vraiment c'est un fatou et ça la opacité tu sais très bien que mtape saka mabota pe saka liba les nzambe wana lokola yo déjà aux en kati avec bonzambe et soyauté et pe sonner courage au kanga masusu na nzambe wana o mizindisa susu na vie de prière nga pena kota lisusu mabonde lipo na yo po nzambe ayo la biso maman bakoma memanga na niveau moyo epesa nga pasi babina nga omoni kifunda wana mama yaki nango po nini bandeko na ba ya kofanda wa ba ya otala ba mami wata na bombaka soki na ana ba mari de nuit non comprendre te onga na koma mama ba nounos hein c'est fa na bisaka yo basambela nzambe ndenge ni nasa ndeni eloko leki nzambe zati sache-le bien que avec Dieu nous ferons des histoires et si kozawa lo na yebisa yo yeba yango malamu mama esala epasi pazo mona mwana ngasa na nyonso kaso osanga mwana osanga mobali esala epasi alors on est bisiyo lokola ngana nzimela nzambe wana lokola yo mikaba osi sacrifier kala musala ya nzambe nzamba mona bloko osanga kati etongane otika yo te yo kaso abundela yo te nzambe wana obundela yo tika lelo basoso baba finga yo baseka yo mais nzamba za na fonction ma miso papa bon nzamba omona ngata ke na onoko nzamba omona so nzamba yeba ki yo te ongo koma ya niveau ça kansela ngata na ba na ba dim oui ayebi yo alors yo mekena bo fana ba dim yo omona ondi ya osala ayebi bo omona oyo osala vina e kamusa oza parmi bato ba otingo na kati etonga te sona saba ondenge nini te ntinga na senga yo dépasser nga vraiment na senga yo mama fa pesquisenga biloko na nga na voyage te esquisser non na senga yo ba complication ko to ba otsanga ba leste et là na senga so ko bandi ko raisonner belé au provoquer ba estomac alors là na ebisa yo disa mutema na yo oza makambo belé zo sala oza biloko bilo voyage osala mambo belé alors surtout ça mambo belé na mutema et provoquer ba problème souci na ngeza bongo te souci na ngeza mutema neza ya kokita nzamba ko sala za na konzima zara na konzima nzamba ko sala so tali na Luc chapitre 1 verset 37 moi si quoi azana problème ko bota asufaki mingi mais un jour nzamba yo kaka pesa ki mabota hein bible zo bananga na Marc chapitre 9 verset 23 tout est possible à celui qui croit en Dieu konzimisa mana yo ebikisa yo zana konzima nzamba osala quelque chose na vie na yo poza parmi bato ba témoigner olemo eza moke kasi etumbaka zamba ye soki oza brame ozomata na ngomba omemi nga na zwi kopi ya bafleur oyo deja wana butu fo tolukata topiko opesa bakoyeba kuna papa bakoti baza bato oyo basasaka bao basiete moto oyo nazwi kopi oyo eza moto ya moninga te yango oyo te kisa oyo yakibeka yango oyo te oyo eza fleur toza kokata toomema yango epai mama dadi bidiafa réserve stratégique toza kokende na yango epai na ye mosusu tokokende na yango epai ya papa na biso ya bogara mobale géant ya kitoko ya sweg aza na sénat secrétaire exécutif John Ben Kankole basiliti tukukine bato bele kisamala zape wana tukumemela ye jino isamala jino shabat yebe pena ye yebe ni ye yo kadre kadrenga sa ulogole loko pompo yo kadre ko jira yo te ya yo tana kam
ekota bien ekota bien ekoti malamu ekoti nazotala ko ekoti ekoti papa onimbisi natamboli nalo sini nauti boye babi ezala kuna te naoluka flat hotel bela ski mpo basinga ezalaki mwenza na tumbumani na coin bana ozotambola nazomona te boyebi yango papa zela mama zela kasi mwana oyo namoni na kati église wana oyo eza kaseri yo te église ya paster meti noir namoni ezipapilaka asambongolaka moni ezekala mipinde boye oyebi yango bel flat hotel bel nazoluka mutu nanga mo baza kuna ya pasi bizokanda ucipotoaza baseju kuna me batela bandotanga na bungi mama eza malamu tambola mpona excitation la débauche ndo olati eza excitation la débauche monenga aza boye manka bapapa bato na banga te po ya biso esika bamankelake na yebi te ngana oluka esika na otuna bino bosheri boye penjera babiloko misato evandi nango esali droit coupe mwana bino moke ozomona bazopingisa bashine bomona ezalamba tenete alati yango le quatre église majoluka flat olandela mpe wana mobali ya bato azokombana poso ezalaki mobali na moko ngakenda ndako na bango tokolandela mobali wana tokoyeba mpe mboka oyo auti bauti mpe na bamboka batineri kaka ya pembeni pembeni bakosa ya biso auti po auti mboka shikamoo bon, à quelque chose. Donc, donc, Yabatoma, Yabasakoli. Ngamona sante ke loko nze mutaka kukinga festo na sante loko nze bikati na ngana oh ya nenga masekate donc il faut de que sentir vraiment que moto na nzambe donc asala ba miracle belé akenda ba Chine akenda ba Londres akenda ba Amérique donc ba Asie donc moni moto na nzambe ngana zo ebisa o tinanga kamana pa terre. Vous avez raison. Parce que baton nzambe bazali na bango mais yé vraiment donc ya ba dégâts. Azane lokwa nzambe lokwa nzambe ko vraiment lokwa nzambe. Nzambe sale la ke penza. Ibinga inde na zabunga na donc nandimaka yi yango moti nanga na vanda na yibo na kangama na ye. Moto pili donc mwana ofungura donc bakati bingo. Mfumba bakati mingi. Nanta minyoso banayo tongo kutani buvandi bezo sulula donc ko hésiter. On comprend. Babi pesa makambo so makambo. On comprend. Batika kingolo. Donc j'irai ici. Na nouveau don au senti vraiment que yende aibi ba makati mido ya prof. On comprend. Ça comprend. Il faut pesa makambo popo so pe makambo. Après tout to ko tanga na pesi yo ka. Yosuka, toka sini. Bala moko. D'accord. Kwa zawana ka osira ka yo. Ça va bien. Comment tu nani? Charmat. Charmat na ko punga ngote. Oko bien ba kombo nombo ba donc ya ba kombo mobi ya ba jolibilité. Vous comprenez? Ba jolibilité. Ko bosa na te wana kangwana bato na nzambe. Bato na nzambe minene. Ba yemba danser ba dégâts ba Congo. Vous comprenez? Donc Moïse Matuta. Donc avec bon mot donc vertige. Nzemo bon moi ici. Nzemo beti wana bakati mini vertige ndena yo yoke banzemo ngo beta. Donc azape na conseil moi zo beta. Le 12 décembre. Biso tout dans nakata conseil wana. Na ozanga tenga. VIP zali simple zali. Desi ba bino boy donc on kamana moto na nzambe weseke yo pe kuno ozanga te. Na ozala. C'est bien. Charmat. Yabatomo. Ouais, c'est qui là? Ouais, Manzaka. Yabasakoli.
Dengama Sekate. Ça va. C'est charmant. Bonjour, papa. Ça va. Ça va, papa. Ça va, bébé. Nandimi, kolia lipa kokauka kasina kimia na motema. Nandimi, kovivre na simplicité kuzala na baninga kopesa mbote. Nayoka sama boyoka na ye ba mélange na ba mixage. Sokomati, omati mingi na vie keba na vertige. Loba moke yoke pele quelquefois kanga monoko yoka nzambe